Tout le monde se prépare pour les cultes, après avoir pris le bain à la source sacrée, à la source sainte. On se dirige vers le temple. Toujours en Kamba, 65e anniversaire de la fondation de l'église kimbangiste, ce 6 avril 1986. Tout le monde se prépare pour le culte. On se prépare. On arrange tout. Ainsi le camion Attention, attention, attention. Avant de partir au culte, on mange. Et c'est ça la vie en Kamba. La journée commence ici. Nous sommes arrivés tôt ce matin, on n'a même pas encore dormi, on n'est pas dormi. Il est temps du culte, tout le monde se dirige dans les temples. On rentre dans les temples pour prier. L'enfer, le temple.
pas saluer Salmina. Non. Saluer comme ça pour le bonjour. Bonjour. Oh. Eh bien, mais c'est moi qui suis tellement content de vous rencontrer encore une fois. J'ai reçu votre lettre présentant les excuses à l'occasion de l'arrivée de cette délégation du Conseil. Effectivement, bloqué, nous n'avons pas pu... Mais pour des raisons indépendamment de votre volonté, vous n'avez pas pu faire ce que vous voulez faire. Mais vous étiez sur la roulette de l'autre. L'intention y était, mais nous n'avons pas pu réaliser. Alors vous êtes présent. Cette fois-ci, nous sommes là. Est-ce que vous avez déjà déjeuné? Ah bon. Allez, bon appétit. Merci beaucoup. Batata mama tuizana. Batata mama tuizana. Papa Bakota. Ote donga ili ya woto ni la mulampaji Bakota. Bonjour. Comment tu m'as demandé? Ça c'est bien. Ma fille, bonjour.
adabu kuisaka mwana kusipatoro kwake ukobila vyuma unafike mtenge mkungada kumtutenge wa makupata mbele sabadi mamu moleka kamena kuna kutega kujisa na kutega mapamu kuna hakika kiyengo kwa sababu ya hatari ya mapema mbaya ya kile ya kile atenge kwa sababu na adai kutega hapa mbele kwa hiyo basi tutajao biloko ya kolia kuna atinda ki musali moko oyo bazalaki kuna na bilanga bamoniye babeti-betiye batutiye makasi amfe batiki yake na maboko pamba boye akei kaka boye mukunja lubite tikana tinda mususu atindi lisusu mususu akei kuna kaka ndenge moko batutiye atindi ya misato ngutu babumiye alubite tikana tika natinda mwana na ngai moko atindi mwana tangu bamoni mwana balube nkutu yonde soko tatana ya kufi yo muntu kuzwa bozwi yonso wana tobuma ye bakamatiye babimishie na elanga wana shima na elanga kuna babumiye nde maluba wana nkolo Yesu alubaki yango pona ye moko pona batata na ye oyo bazwa kili boso musala ya tata nzambe kasi dikambo za kuzila na se oyo ndi bandi kulubila maluba ya ndenge wana nsamu wanzole wavovela Yesu kingana kyakanda nkyakimfumu voilà mvovo mya mfumu Yesu mina mitutengi kuna ntwala likambo ya misatu oyo tolubinde ezali elambo tata moko asalaki elambo na ye munene feti munene ayokana kila bandeko na ye na bakamarade asali ba invitation tangu asilisi ku prepare nyonso abongisi sikawa abengisi bandeko oyo bayokana kina ye kansi mususu alubi ngana kukenda te kamiona ngai kutekenda kina zandwe 14 te na ibite sokwe kufi mususu alubi lelo ngai na zana mariage ya mwana ngai nakwe yate mususu alubi muntu na muntu azala kina maluba na ye alors papa wana amona ki mutima mabe alubi dikambute boke na ukamato oyo bazali na wenze oyo bazali na njila oyo baza kushome bashomere yonso boyana bangwawa baya kolia na bango basepela bakele kukamata bango ndakwe tundaki balie basepeli ndena sima alukaki elamba ya elambo na bantu wana kasi tozali na ntina wana te ntina azali na biso maluba oyo nkolo alubaki na sekuna na mukanda wana ya Matai na chapitre 21 na verset 43 ye alubaki boye musala oyo ekolungwa na bino ekopesama na libuta mususu oyo ekopesa mbuma na yango libuta wana banani musala wana yango wapi nde motuna ezali wana oyo yonso ngana lubi totangaki yango te kasi makambo natangaki ezali na Yohane 16 nde tobandaki na njila ya sambo kino 15 ni nanu te oyo nde ezalaki maluba ya nkolo Yesu molimo wana nde nani dikamu wana oyo batata na ye bazalaki kuyoka maluba ya nkolo Yesu balala ki pongite mpona koluka mpona kolanda mikanda na bango de près mpo bayeba oyo maluba ya nkolo Yesu eleki to ezali ekosalama to ekosalama te balokaki njila kasi bayebaki ete dikambo wana ezali kaka mbe dikambo oyo nkolo Yesu alubaki yango lelo tozali na fete oyo tozali kobenga le 6 avril le 6 avril likambo nini ezalaki mu le 6 avril nkia diambu dia kala tutalotela le 6 avril munkia diambu le 6 avril 1920 non le 6 avril 1918 non le 6 avril 1921 kadi tuzevo muna le 6 avril 1921 ilumbu kya nikuka ntoto bantu bavisa kya ndikuka wanikuka
bantu bavisa vo nzambi vovele mumuntu andombe nzambi vuendi mumuntu andombe nzambi vengi masivi mumuntu andombe bya mwanga na munza date yoyo yena mbambukulwa moyo yeluyindulu yenkembo bonso bututengi kuna nkunga Davidi tulomba lusaku munu mpasi vo mulumbu kyaki kyantete kiketi vova mwanda munza yayi vambanja yayi tutela mene bika nzambi katusakumuna bika nzambi katusakumuna ye bika nzambi katusakumuna totanga kidikambo ezali na Yohani nde maluba ya ngoyo totangi mpona nkolo Yesu apesa kielaka ete nakenda kusenga na tata atindila bino musungi wana nde ya ngoyo dikambo yo tofandeliawa banda maluba ya liboso yo totangi masese wana alubaki nde ayaki kokukisa yango liluba oyo alubaki ete musalo yo kelungwa na bino ba Yuda ekokena na libuta mususu nde libuta tata nzambi aponaki yango yo tofandeliawa mbo ye molimo musantu mpona koyebeti ya solo ye oyo alubaki nini na 1921 ayebisaki titata nzambi apesi biso mukili mobimba mbuko yo botelami bokotunga bandaku mineni awa kinlongo ya yawe kozalawa afani muke nkolo Yesu alubie mabuta nyonso ya 4 kwe di monde banko yawa bankoko na biso batata na biso bazali kotala tata Simon Kimbango bazali kolubela bango boye bazali kokanisa dikambo ye ndenge nini oyo nzambi aza koluba na bango kasi dikambo wana bayebisi yango na biso bana tozali koyebisa yango na bana na biso sikawa tozali kolanda ndenge makomeli ya mokanda ya tata nzambe ndenge maluba ya nkolo Yesu lukula lingombo oyo tokobenga ka yango lingoma ya nkolo Yesu Kristo na mokili na ntumbwa na ye tata Simon Kimbango wana ezali koyeba ete banda na 33 ye nkolo Yesu babumaki ye lingumba na ye oya tikaki na bayekole na ye babumi bango yonso lingumba lukula ebumbami banda na 1921 lingomba wana esekwi yangoyo biso tozali na yango awa likambo yaki awa sika bandako monene alubaki na 1921 tala kinlongo na biso tozali kosepela bamipayo oyo bakouta na 4 kwe di monde lobi elekaki tozalaki na bantu awa bantu ya conseil ekimenike bautaki mbuka mokote bautaki mikili na mukili kasi nani ayebaki ete bantu ya ndenge wana bako yawa na nkamba bako ya epai na yo na ngai biso bantu ya pamba boye kasi tozali na esengo mpona nkolo Yesu ntango abondelaki mabondeli na ye alobaki nini na tata na ye tata nazali na kosepela mingi pamba te obumbaki likambo na yo na bantu ya mayele opeshi yango na bantu ya pamba
onkumbi ya mwana onkumbi ya elimu santo batata ye bamama luvwanda ebosuri ya mulemazo bovwanda kansi botia makelele te bamama pe batata ba jeune na plateau de bateke bakoyemba kanzembo moko nzembo wana ekulakisa kabisu on dirait batu bazalaki na kolala ndenge namoni na mokanda matata nzambe na mokanda oyo etina maka na baefésien na tuma Paulo on dirait biso tozalaki kuna te nkumbu na biso ekoma maka te kansi zola kwa nzambi kwa kunene nzambe azali na bolingo moko ya munene epai na mutu bajene ya plateau boyembelanga nzembo oyo na kusenga kamingi soko na lubinde victoire bajene ya plateau
Saint-Esprit. Bamamam batata ya solo nzambi alingi bisu nzambi tomene kutuzola nani wazaba dio wunu kiaki nzaya mvimba visi divo diamudi na yako bubunge vuidi diambu botele mukili mubimba basiba yibi ntena na musalama yo bokesa ni nini yo laksi na baoyo bandimi nanute ezali on dirait résurrection na bisu kusekwa ndenge nzembo ya bana bayako lubaka lelo na kati de mokili mobimba basiba yibi ndenge nini tosi tokomeli toki na libondeli naoki maoyo tata bansimba lobi bamama batata tozali kokende totia di bondele na bisu makasi tozala bandimi ya solo bandimi oyo kutambolaka na mibeko toyibaki na bisu te kasi nzambe akosaka te dinguma na bisu ekumi mokolo malelo na 65 ans. 65 ans. Soko totali esika wana tolongwi
soko totali esika biso tokomi na kati na bolingo na biso na pai na nzambe na biso malamu nde bolingo na biso ezala monene tojongisaka matondi na ye nzambe na biso pamba te alingi biso soko ezalaka na ntina na bolingo te nde tokoki kosala maoyo tokozali kosala na mokolo malelo te tozala bandimi ya solo balobaka ete mundimi ye azali nani balobi ete mundimi azali mwinda munkwikizi nani munkwikizi mwinda nzambi bukaganga dan Eve wabonge niveau wabagana niveau yinki insiku nsiku kansi babwa mana lutomene mazaya nzambi bokale Moizi uvene minsiku kadi muntu inzambi ubie muntu azali nzambe image ya nzambe obuti mwana wana azali kaka yo tata nzambe alubi ete tosala muntu na lolenge na bisu banda tangu wana muntu azali nzambe kasi tokomiyibaka te tangu nyonso oke kubumba na olingi kusala likambo ya mabe ozali kutala epai na epai kasi yo moko ozali nzambe ozali kutala kadi susu nani soko ozali kukima elongi ya moninga na yo pamba te olingi obebisa kasi yo moko ozali nzambe donc mama tata toyiba malamu ete ezali résurrection ya bisu tokufaki na masumu tokumaki musika na nzambe na ntina na bolingo na ye lelo tomonani nde tozali bato naoki tata bansimba na ntina na mpasi na ntina na maladi na ntina na bitumba na ntina na kukufa ya solo tochia mabondeli makasi makamo mususu nzambe abumbi yango soko biso banso tukokaka kumona maoyo makoya lobi maoyo makoya na suka na santa ubie maoyo makoya na bembula miza na kanisi na ibite pamba te dikambo na dikambo ekuzalaka na tango na yango tochia mabolongo na biso na mabeli to bondela makasi biso tokoti na mobumu sika ezali le 1er janvier kaka te na biso na kati na lingumba po na ntina na lingumba na biso tokoti na mobumu sika le 6 avril 1921 le 6 avril 1986 ezali mikolo mingi donc biso tozalaka batu te kasi nzambe aokili biso mawa akumisi biso ndenge biso tozali mama tata mundimi obengami chrétien très bien kasi mibeko balubi ete koboma te yo oke koboma bundimi na yo wapi okamati mwinda yango obumbu yango wapi yo moko ozali nzambe orke nzambe alubaki ete oyo akopanza makila na mutu makila wana makutangama na mutu na ye donc yo ozali nzambe obandi kopanzaka makila nzambe asali yango na image donc obomi ndeko na yo nzambe obomi ye na musuni mulimu na ye ejungi esika tokulungwaka bamama batata ezali résurrection totambola malamu tozala na biso na esengo tokala ekiesi bamama batata kadi katokala koto bantu ko
tusonga vobe tutuba minkwikizi. Ah, je suis Kimbangi, c'est 100%. Hein? Tamula na mibeko. Ah, je suis catholique 100%. Oui. Ba commandement yango kaka. Kasi zala motu na mibeko. Kuna na ba catholique. Balubite akoboma mutu ezali très bien. Pambate batanga ka bele na mukana manzambe. Kuna bande kuna biso protestant. Bango mpe balubi koboma mutu ezali mabe. Donc mundimi azali muinda. Donc totambola malamu. Tolakisete solo tulingi nzambe na biso. Tokisa nzambe na biso sonite. Bele na bichali na biso tokolakisae tolinga kaye. Soko tokolinga kaye na monoko bulingo na biso elukuta. Kasi soko tokosalaka ndenge lingiye banda tangwana tolakisi bolingo ya solo. Cheka teta nzambe nkolo Yezu yelimu santu abate la biso akumisa biso na le 6 avril 1987 poateto ibete ya solo nzambe na biso azali abundile biso itumba soko boyote ne passe tokanisa baninga epai na epai pasi zali mokili mozali malamu kasi biso ne tokumabi nsi yangani ya mbote kansi betu bantu tona bambi tukikitula twakala bambote mpasifo nsimpe ya vuvama tusamba tata nzambe nkolo Yezu yelimu santu epesama ni biso ntangu ndete oka maoyo malungu na kati na mukane ya bomoi lelo mukolo mwa biso yo nzambe obongisela kabiso likamu munene eleki poso moko nkolo Yezu asekwa ki ndenge biso tosekwa mpena mukolo mwa lelo yo ozali tata na biso biso tuzali bana na yo mabunga matunda soko yo nzambe tata nkolo Yezu limu santu ozalaki na pai na biso te nde tosi tosilaki nien kasi yo bateli biso dingumba oyo emonani pasi ya ndenge na ndenge lelo tokumi na 66 ans 65 ans pardon ezali kaka likambo na yo nzambe soko boyo te nde pasi lata biso mpata tokokisa mikano na yo totambola ndenge yo olingi pamba te soko totamboli ndenge elingi biso tozwi lifuti na mokili biso tolingi nde tozwa lifuti ya likolo ce qui veut dire tolingi nde tozala na yo nzambe na biso éternellement musuni na mulimu un jour mariage na bango ekozala lisusu te accusation souvent ekozalaka na musuni te kasi mulimu nde ako accuse njutu musuni yo nzambe nde ozali na kati yango soko yo nzambe olungu na musuni wana epoli kasi soko yo nzambe omoni ete totambolaki malamu te ntango wana tobandi kolobaka ete yo nzambe tata nkolo Yezu elimu santu bolingi nde bopesa ngai etumbu pamba te nasalaki mabe musuni mutu akosaki ngai te banda ntango wana yo nkolo Yezu olobi moninga kasi ngai nazalaki na yo awa na kati na mokili nalataka musuni lukola yo yango oyo donc prétexte ekozala na mutu te matuna na batu kasi ndenge nini ye tata Simon Kimbangu soko asekwaki mpwana nini akendaki na njutu na ye te kukamwa na bakestion ya ndenge wana papa Simon Kimbangu vivant akukaki kukamata musuni na ye akei na yango esika ye alingi okenda kutala ye na boloko na ye azali kaka bakangi ye esika mosusu na musuni na ye na ilungi na ye ekuna na asika na ye azali kaka sima na kusekwa na ye akamati musuni akei kumilakisa na sika na baoyo bazalaka na ye elongo
Donc lelo sokoto kamati misuni ube mukua pamba te na kati na musuni nde mikuwa mizali tobumbi yango awa ezali symbole batu na makanisi ya mabe bazali koyiba kantina te kasi tobimoni ende tozali na mayele nzambe tata nkolo yezu elimu santu lata bisu po ate tokwa koyiba yo batu mingi babengami basaint na ndenge nini bango babengami basaint eloko nini elakisi nde bango bazali basaint ube basainte tata nzambe nkolo yezu elimu santu lakisa bisu ndenge wana po ate tokwa koyiba yo solosolo e tosala mikano na yo tika te kimia na nkolo ekwa kuyingela na kati na bisu na nchutu mpe na milimo na bisu tika te kimia ezala na kati na mukili na bisu tosengi kimia na kati na mukili mwa Afrique tosengi kimia na kati na mukili mobimba pamba te soko yango ezangi tolakisi bolingo na bisu epai na yo te wana tolakisi ete tozali na biso mpe solo bana na nzambe te pamba te bana na nzambe bakobomanaka te bana na nzambe bakoswanaka te bana na nzambe bakobundaka te yango wana nde nzambe tata nkolo yezu elimu santu lakisa biso ndenge totambola po ate kimia ezala na biso banda lelo tina suka na molongo na nkumu na tata na nkumu na mwana na nkumu na elimu santu amen. C'est la sœur. Une vue de la foule après la sortie du temple et puis avant la collecte de Tinzani.
Vous avez mangé? Je vous donne. C'est un accueil ordinaire. Ça ne revêt aucun caractère spécial. Voilà. Bon retour. Merci beaucoup. Allez, au revoir. Vous avez mangé? Oui. Au revoir. Bon voyage. Merci. Mana betul nak sumber dengan sama dengan info ini. Sudah isi dia? Bila boleh?